Et voilà, bande on a essayé de nous bandeli tant aux amis na mekao, tozo kende zamba. Kasi auto comme na village impini. Ko bana mikao ti awa 25 km bande ko bana tozaki na ba moto taka nde na komi poussière. Mais tozo kende ne zamba. Ngai Simeon Basunga mwana SKK mama Kongo wa mipesa na ina musala o bilanga pamba te bilanga mtesa la ngana auto vivre pour ça la bonne santé sans bilanga moi été mais donc tozo continuer tozaka na voyage pour ça voyage pour distance le ki makasi mais na tina ka relaxa bino mayo mabomba na kati ya zamba ponga na leki pondu na ngai anana wane botaki ndenge ni ebe sike utaka leto so kende kuna na kati ya zamba totalo lenge nini musale esalemaka ngana mitolanda ekolekela lo lenge nini elongo na bande kona na zakana bango Charlie Vita kama mena mundele na Silo Vinjus bande bazakana nga nyonso partout ce qu'on a kendaka émission au magazine Prodefik éveil pour la promotion et le développement de la femme rurale au Congo yango eza pona bino tolanda mobimbo eza kokoba se kokoba mais tokomi déjà pene na esika tozo kende tolanda na ekolekela lolenge ni bande ko balane na yisa kibino émission na bino magazine na bino EMMK magazine Prodefik mama Kongo bomuna ana changer tenir ma kisalme banda tukoti na tenir ya musala webi kala bilanga mo ben certes zalaka mo ba poussière muniki akomi na foulard na lati ya tenir na musala kisalme banda to koti ato za na kati ya zamba na groupement ya Musabu tueko tala ndenge ni balona kanana na rasi na sima bomuna banana tueko tala ndenge balona kanana tumona kana nene na Kishasa tolie banane biso na banda kuna ba wenze yo tuekuta na ba ingénieur makasa ba agronome ba expliquer biso ndenge ni balona kanana anane bandela kanenge ni poko manana menga mope mama Kongo mona Kongo na mama panzi na tika Kongo te place nosa kenda na Kongo pamba te so bilanga te ngana yo mwa to za bonne santé ezati bilamba to lat même c'est lamba na latte uta na bilanga biloko to lela banda kuna biso uta na bilanga donc émission oyo eza bino poto maboko ya population EMMK et Prodefik mama Kongo na tika Kongo tina tina kaka sosia bo mama ngapi na sala kana Kongo na bo mona pe na suka bo mona ndena osana na ba agronome baza aba opesa ngapi mwa parti na ngapi na osala bilanga tolanda na lisolongo lekela ndenge ninga na ba agronome to za déjà ana kati ya zamba ba mo opesa so ba détail zamba nini mais to na zamba Musabu sube ko lekela ndenge nini bande ko balandi donc émission soko zape na ebité vie ngoyo émission vie ngoyo polo ba bien pour ça nyonso folia pour en bonne santé to lobela mai matali pêche élevage agriculture lona ba lona kale to zak na ngamba to balona ka tolanda liseko lekela ndenge nini ngana bino to zaka ke longo awa ba sa moko se kola elongité na zaka na bato na tambula na bango Charlie Vita kama mena mundele na Silo Vinjuzi mwa mayele just ntone siko olanda biso na si davie na ngai cordon na kati na si déjà qui est carré tolanda liseko lekela ndenge nini Monyo lelo na kati ya tanzo munene oya bilanga o to ebite bilanga to mona mwana se a mengana ko pesa balanje ba olanda biso
eza nini mais vato banda quand même faut pesa kombo na poza ina na kati ya etanzi na kati ya projet ya ba tanga ya nana na kombo na ngai papa Alpha Kalonda donc awa kina mkia kulona manyoko na sepeleke na sala banana o batu bako kwa koza kulia dessert après avoir kulia ananizo pona kaka batu na sepeleke population ezwa pe moya kozoka na kushi ya population ya mke akwa kusopa pe nana kasi papa Alpha mengana kwa yibisa biso nana to ibitu ndi jwa kubisa mwamba mitu obandaki ndenge nini po obanda kolona na ebite ba boutir nango bolona ba graine ba boutir to ndenge mengana ko expliquer peut na lisoma imatali ya nana ko mengana ko expliquer za ba graine ba boutir to ndenge te anana azaka na graine te anana ya azaka na oyo babengi reje ezali oyo moni tango azaboy bongo ingénieur pesa nano muron poto meka ko expliquer bango bien alors to mona ki anana yango oyo to zwaki idée ya kusala nana bona ko lakisa te anana seka na graine te yango ezala kaka dengo moni oyo nde reje oyo ezali couronne yesu ko tcheye apona katango te saison te tomona ki yango kaza facile pona développement ye azalaka na saison te ye azalaka na nini te elanga to mbula ye akufaka te akolaka kaka problème na ye ezali kaka ke anana aza culture moko oyo ezali pete pona ko développer mboka pona nini ye ezali kaka saclage na ye kolongola matiti soko kolongoli matiti etikali ka problème ya nzambe akufaka te d'ailleurs bozomona wake échec moko ezali te effort na biso ezalaki kaka kolona ye aza na place ya propre po abeba te mais oyo etikali eza facile so papa Alpha nde boloni boto ebite to kolia mbuma nana ndenge nini eza na mwa nini esala mikolo boni na se mabele pe bimisi déjà bani mene bimisi ba mbuma nana te quand même anana kokola ya nana anana sala kati mbona manya une année et demie déjà récolte bani mais avantage ya nana ezake anana ezate lokola manyoko soko longoli o récolter oluki suso bandela musala zero anana musala ezaka zero te tango kobuka anana na pembeni ya anana oyo moni oyo reje ebimaka na mopanzi boye oyo ndazaka likolo ya anana otango moko akobima likolo mbuma ebimi likolo akobota reje oyo tango ya boti reje oyo yo kotika kaka reje wana okati no anana bandi kosakle kaka kolongola matiti après ça ata 5 fois oyo kosala récolte na même bilanga ba façon la landi bien mais kana ko expliquer balandi bazolanda biso na ngonga oyo reje botaka e botaka nzela moko na nini wa nana oyo simbi oyo donc reje bozwa mona nini na nana mais kana ko expliquer place on doit comprendre bien te couronne na reje différence nango eza boye couronne azali oyo azaka likolo ya nana na banzo yebi ya nana tokoki kopusa na nana pe lisusu ezali ayo ebandi kobima totya neti ata oyo voilà couronne nde ye oyo azaka likolo ya nana mais reje tango yo buki ya nana soki asakomi na maturité reje abimaka awa ozomona nde différence yango wana yango na banza explication yango kasi papa Alpha mengana ko yibisa soto mona ka banana mususu ezaka ngai mususu eza secret mususu to yebite nini saka naneza ngai makasi ngoma adatelo na sani bande ko balandi okoki olia te me tokuta na agronome mama mengana ko expliquer biso ko eza musana bango nini saka nana bololo mususu bololo te me ngai moko boyi gumo bwa bien te est-ce que ça ba futi moko anana ekomaka ngai tango zosala bilona esengeli kolandela bilona malamu ekoma na maturité
Cela veut dire au monique akoki na âge ya 1 année et demi akozala sucre akozala ngai te, bien que ezaka na mwa vitamine C mais sucre koleka. Mais sikoyo boyokaka wana ekomi ngai babuki yango neti récolte moko prématuré, hein? Tango babuki yango avant na lokoso ya mbongo yango esalaka ndenge wana. Alors po bimisa biloko ya kitoko esengeli motema ezala kita po biloko na ezala malamu. Et puis ya kobuka avant bongo esalaka mosusu epolaka baperte kozala mingi olie ya kozela ekomela. Kasi papa Alpha tozonga na moke tozali awa na etandi ya bilanga. Comment déjà qui a nana. Mais tu éviter tout le monde loni ebele loni combien de hectares eza awa na kati. Mais kana ko expliquer balanje balanda biso na ngonga oyo. Awa eza 2 hectares. 2 hectares wana elonami na kati ya elobite ke kolona mbala moko. Toloni yango ndambo toza ko progresser. Na elikia olie ya kovanda kokanga maboko omoni etandi nyonso ya munene etondi kaka na kozala na elikia na courage ya continuer kaka kosala amour ya mosala ya maboko ya bilanga. Papa Alpha to éviter kozala na elikia amour ya bilanga. Oloni awa eza bozaka eza yo moko muto loni yango to ozwaka bato luwaka bango place amengana ko beta sete na balanje balanda biso parce que 2 hectares eza wa te 1 hectare pour aussi ça on a évité est-ce que ça machine muto yaka ko loni la bino to eza bino moko pesa na ba détail. Awa na loni ngai moko te nazali na conseiller technique ingénieur o ngana zalaka na ye awa na azwaka ba main d'œuvre pona kokokisa ya etandi nyonso tokoka biso moko te. Tokoka biso moko te bato mibale ye azosala kote ya technique ngai naza ko réaliser ba projet wana. Mais sikoyo zwaka ba main d'œuvre toza kofuta bango ndambo toza kokende ko progresser malgré ça ka difficile mais kaka na amour toza nango toza kokondaka ke to s'en sortir. Tubandoke na suka mkemke tubandoke na suka mais papa Alpha tozali awa na kati ya bilanga na yo. To ebite mekana nuko yebisa biso. Nini etindaki yo osala musala bilanga. Ofandaka no awa na bilanga to yaka kosesa misalo bimi to ndenge nini mekana ko musala ko ya kosala posa kosala bilanga ezali te kaka ke ewuti kaka boye te ezalaki tala ke kovanda na talinga bina vina ngana ko kovanda koluka misala eza pasi na mona ki ke loko nzamba atie malamu oya atie na biso nyonso ke mutu nyonso ko s'en sortir po misala yango na mona ki sekela kina kota na bino yango na zwaki ingénieur technicien tuye na ye na pesi projet na ngai na ebsenga bina moni ko tosala banana ye ta encourager ki ngai tokota ki tosimbani na maboko alende toza ko nyonso za ko papa Alpha se banana o eboti okenda kotekela ngo wapi ba mama commerçante ba yaka déjà ba yeko kanga ba tout to ezanga yo moko oketeka ngo to ndenge nini mekana soit okepesa ba pays mususu to mona bilo mse uta ba pays okenda ba pays mususu biso to na posa ya ko tindika ngona mbuka na posa ya tosale souci na biso na ingénieur ezalaka ke tosalaki yango mpona peuple na biso toyokaki pasi liboso avant tozwa initiative ya nana tomonaki ke mutu azokoka kolia te ntango mosusu adepanse mbongo ya kolia azokoka yango te eza moke mingi po ya kozwa lia dessert ya nana oyo ezokute 6000 francs ezalaki problème yango tolobaki ke biso esengeli mboka na biso totombola kita ya mboka na biso a partir ya ata nana oyo eza nano moke ya mwana bozwaki makanisi ya kosala projet oyo ya nana ya mwana mais question moko eyeli ngai tomonaka papa Alpha tomonaka bato balona bapondu na se ati babenga nini nguba ati nini mais surtout tena na nini bilanga ya banana awa ezaka banana to ebita nana bosangisa ngo susu na wana bilei mususu te technicien pe ya kuivo kopesa hiyo réponse. OK. Kuna mutuna oyo tuni kitu na totalaka
nanu culture oyo wana babenga ngo culture associée donc ou associé ba culture comprenez mais sikoyo to étudiaka nanu culture nini okocha na obosangisa po oyeba soki ekosimba te parce que okosangisa ngo à n'importe quelle culture te vous comprenez tous on a projet A toloni banana au premier objectif ezali toloni banana objectif absolu banana oh wana ezali pas culture moko secondaire donc on par exemple les maïs parce que ils aura 3 mois à durer vous comprenez donc écologique mais ceux qui par exemple botier anana bosangisi mba moko par exemple ndeti na culture ndeti nzete ya akazi eza malamu mais beaucoup chaye après parce que akaza akolaka rapide on a exemple akolaka rapide ce qui beaucoup chaye il faut que c'est la production ya bino ya année liboso ya année mibale nde botie tangu aokende tina 3e ou 4e production wana akaza akufreba atikali banana donc pour associer parce que changa te donc photos à la raison qui nini oyo pour associer na ye o to aye bako to ye bako soit bénéfice ya nana totalement et puis na culture. Merci ingénieur resto qui est na mukie to kotala banana kotala kale bolone banana to moni ba couleur monsieur c'est pesi vert monsieur c'est pesi de rouge de bordeaux de to éviter étant que technicien mais quand on est titulaire tout ça a ligne nana on s'attend bien donc on est pesi vert ah ouais c'est le quoi moi rouge to éviter tout si quand moi to ndenge ni mais quand on expliquer biso c'est ba couleur ou ça libo na banana et ça non problème ya couleur et ça non pas problème ya variété vous comprenez donc ils ont encore variété monsieur ils a vert variété monsieur ils a rouge variété monsieur ils a bleu donc ils ont nini te ke okoloba o miracle o boboté ils ont variété selon variété monsieur yango zo mona ngo ils a pe rouge variété monsieur ils a vert donc ils ont problème ka variété est-ce que ingénieur peut éviter ande bolona rabo échec pesala tamo po sali comme na temps récolte boé OK ne vous abon mususu poli mususu donc ozoyebela mo position te tondeni bon échec normalement échec ce qui va tia kombo wana na kati ata ya bible to ya livre ezalaka parce que existaka yango na batia nini mais ce qui olingi osala échec te yo moko muntu nde okolinga parce que ce que olingi osala échec olingi to olingi osala échec te yo moko muntu olingi par exemple ndenge ezaboye échec eyaka nini na premièrement na négligence osali musala na yo on négligé et même échec mais ce qu'on négligé te osali suivi eza échec te na pesi exemple côté bozomona ndeni côté propre côté yo ezana no mal propre cela veut dire quoi ce qui totiki kaka oyo boyi etika kana ta oyo ezaka na ta oyo côté ko pesa production ya bien côté ko pesa échec donc échec eyaka na négligence ce qui on négligé te échec pe ekoya ingénieur tout justement to ke na côté tie mal propre wana po atoza côté propre to ke na côté yo tie mal propre wana to me kana ko beta lisilo côté mal propre donc ane na bilanga pe ezabande ko balandi bilanga pe za propre na mal propre yung dozala mal propre na ndako ozo mo tina bilanga na côté propre za côté mal propre ezali kasi toza ba technicien ba ingénieur makasi ya agronome ba me kana ko expliquer biso mal propre bilanga nini sara bilanga comme mal propre basi no to ke no to sona masomo matali mal propre bilanga expliquer balanje ba walanda biso na ngonga oyo mal propre bilanga eza na ndenge ni mal propre elingi loba c'est tout simplement que ata mutu pe azalaka mal propre ce qui mutu o aza salité asokolaka te bilamba na ye eza mbindo eza mal propre différence eza facile bomoni côté oyo balongoli matiti yango babengaka sarclage côté ba sarclé eza propre côté oyo balongoli matiti te matiti eza ebele yango nde babengi mal propre donc il faut basala sarclage opération on bengi sarclage cela veut dire kolongola matiti
nde wana ekomi propre depuis okomona ke ba culture soki balongoli matiti batiango propriété mbala moko ba culture pe ezui santé ezui mopepe mbala moko ekoévoluer très bien. Papa Roger mekana koyebisa biso pona kosala sarclage tango loni biloko na yo esalaka na mikolo boni après combien de jours boya kosala sarclage? Normalement mikolo etanga pona kosala sarclage etangaka mikolo te yo okoyeba soki omoni oloni biloko na yo na bilanga na yo soki lititi ebimi il faut longola yango parce que lititi wana nde okomisa bilanga na yo mal propre eza na tante ke otama ko boye bien déterminé non il faut olongola ata lelo loni lobby omoni ke lititi ebimi il faut longola yango donc eza na tante étant probable te ke il faut 3 mois nano il faut 4 mois non tango yo moni lititi moko eboti longola parce que soko bombi lititi wana lobi lititi mususu bimi lobi kuna omona etandi mobimba eboti matiti bo soki okoki ko sakla mote omona ke oped omoni. Papa Roger te betana to zonga na mukie oui rebite makambo zo expliquer biso wana otangela ngo kilasio to yekolonga na bilanga awa mekana ko yebisa ba yeba wala na biso na ngonga oyo nga naza agronome ya classe na landi yango na classe avant natanga nasala cours agronomie na bandaki nano kosala bilanga mais nakendaki susu kosala cours ya agronomie donc nasalaka bilanga mais naza agronome oyo ya classe kasi na ndenge osala bilanga boye nayebi te osali mobubu ndo bakosisa ba classe na bando banda makambo ya bilanga awa osala déjà mbula boni ngai nazwa diplôme d'état na 98 banda 98 ti lelo à part ba société o de sali ba société atana ba société o na sali kaka na ba société agricole na ba société ni ba zonga na sala kaka agronomie parce que eza musala ona na sala na pesi ndakisa par exemple na sala na société neti scam chela eza société agricole industrielle au Mayombe donc eza kaka nazala kaka agronome donc na changeaka musala te naza agronome na kotikala agronome na sala kaka agronomie. Ah merci papa to mokene na suka mais okozanga message ta kopesa na baye bazolanda na ngunga o bakonza mboka population zolanda yo parce que bino ndi bozo sala biso to zala message ni ozana ngo ya kopesa na baye bazolanda na ngunga o papa Roger. Oui merci parce que na question wana parce que to bandaki na katikati na lingi na loba boye na éclaircir boye parce que lelo to komi komona pona musala na biso ya agronomie ba mususu bazo ko échec pourquoi qu'est-ce qui mène que batu bazwa échec ezani premièrement ba mutu oyo ndeti bayer de fonds ozo nga atsala musala oyo anana oyo ekomi kaka boye anana te par miracle ekomi anano baloni eza ba opération oyo eza po ekoma boye parce que mususu oko mema ngana mona kaka anana ngana mona kaka anana non eza bongo te ba opération ezali soki par exemple osombi achat osali achat ya terrain na yo ndeti osali achat ya terrain olingolo na par exemple banana okoso otsombi terrain mais na terrain wana eza na ba opération oyo il faut obimisa mbongo po musala wana esalema malamu ebandi to bandi na musala o babengi dessouchage ko dessoucher ko longola nini ba longolaka basalaka dessouchage ko pikola ba nzete ba terrain so yakuta ngo eza mal propre ba nzete ba bisobe tout neni il faut comme ça ngona no propre o bana neni o banda na opération liboso babengi dessouchage ko pikola ba nzete wana ko dessoucher ba dessoucher ngona ba matériel nini ba hache machette ba ou deuxième opération eza débardage kolongola banzete wana kobimisa yango libanda po terrain etikala propre. Troisième opération ezali labour tracteur engin il faut akota il faut asala labour kozwa mabele ko balusango matiti ekitini ekoti na se ya mabele za na se e mati likolo matiti wana rôle nango eza nini yango ndezo pesa biso fumier tango matiti wana epoli yango nde soki epoli nde ekopesa fumier po ba culture ebimama nyonso oyo bozomona oyo totie engrais te engrais minéral te eza matiti oyo epolaki na sa mabele na opération oyo babengi labour nde yango e permettre que matiti wana epoli yango epesi fumier po biloko ebota bien. Deuxième opération oyo babengi herçage donc eza ko briser ba motte de terre nyonso oyo labour charia labour balolaki ko briser yango ko komisa plat et puis pour epesa biso facilité ya kolona.
bandeko balandi TV za ngonga tomokene na suka toyebi ke totika bio na posa tosala suite nango ponyo se koloba makaka lelo te babi TV za ngonga metozo na papa Alpha yende amekana ko pesa biso malobana ya suka pona musaki toko bomba bazo sala awa papa Alpha lobana ya suka ezani ba difficulté ni bokuta nango awa na kati ya sana Ah, merci maman Congo. Ba difficulté ezai belé pote avant mon abiloko nyonso ya kozala réaliser boye esengaka ba moyen tout d'abord. Esengaka ba moyen na bato yo bakoki kozala pe na ba posa ya ko nayebi ke bato mingi bakonzi na biso baza malamu balingaka mingi misala maboko po bakola na yango baliaka yango wana bamona biso po batia maboko pote biso pe tokolongola ba mususu na musala ya chômage tokolongola bato mususu kaka ke obenga pe bano baza ko trembler na bakisasa na kati ya ville ta mususu pona kotambola koyiba kosala nini misala yango yo nzamba pesa biso ta mususu na daiko mituna ta mususu na mituna na classe to daiko yeko la récitation moko l'élaborer ses enfants vraiment ezalaki na bandi komona ngoke mutu wana penza nzamba pesa ki yebwanya makasi ya kotala alobi na lingala ngana linga kolobango mingi na lingala alobi lekisa loboko na esika loboko iko lekate. Cela veut dire na vie toluka kaka te tokoma biso nso ba député tokoma biso nso ba président ba musu tokozwa bomo ye na bilanga po bomo ye na bilanga oyo ekopesa biso makitoko tokobenga na nzala musika okoma niveau nzala komi kotala ya ata 1 km ya distance na ya big na kolona yango naza kosenga kaka na sepeli mingi na yebike bato bazoyo kabiso ba mikonzi na biso zaka mitema ya mabanga te po baza ba africain baza pe bana Congo congolais zaka mutema wa libanga te na yebike bakoyo kambela oyo bameka kokanisa biso na oyo bango bamoni po to meka kotambusa musala na biso ekende liboso ekozala pona esengo ya ke na kati ya Kinshasa to na Congo peuple nyonso koma kolia ta nana après avoir kolia fufuna nini aemblia kata atetendi ya nana zana bana 5 6 bazo ata nana moko na chaque jour net dessert balobi ngongeza ngonga bandeko balanze miso kitoko boyo mayonga na yoki awa donc magazine abino angoyo EMMK magazine podéfique mama Congo moninga na Congo na partout na kendaka 4x4 to komaka soki na luozie soki wapi toko kende kaka na tina kaka otombola